Mokanda ya banzembo. Chapitre 11. Sous-titre Kotia motema na nkolo. Yawe azali esika oyo na koki kobomba na botika koloba na ngai kima na ngomba lokola ndeke. Tala bato mabe babombami na molili balengeli ba flèche po babwakela bato ya mitema malamu. Lokola mokili ebebi eloko nini moto ya malamu akoki kosala? Kasi Yawe azali na ndako na ye ya bosantu. Yawe avandi na kiti na ye ya bokonzi na likolo. Miso na ye ezali kotala. Azali komona nyonso oyo bato basalaka. Yawe ayebaka bato ya malamu na bato ya mabe. Ainaka ba oyo balingaka mobulu. Akweselaka bato mabe bampasi lokola makala ya moto pe fofolo. Yango nde etumbu oyo ezali kozela bango. Pamba te Yawe azali bosembo. Alingaka makambo ya bosembo. Bato ya malamu bakomona elongi na ye. Chapitre 12. Sous-titre Mabe etondi na kati ya bato oyo nkolo a sala na mokili. Yawe esalisa biso bato ya bosembo bazali lisusu te. Bato ya malamu bazali lisusu te nkolo. Moto na moto azali bobele kotonga baninga. Babimisaka maloba ya kitoko kasi bazali na mitema mibale. Yawe kangisa bato lolendo minoko. Baoyo babimisaka maloba ya kitoko. Balobaka ete tokolonga na minoko na biso. Toyebi koloba. Nani akoki kopekisa biso? Kasi Yawe alobi sikoyo ngai na komimonisa. Na kobatela bato na ngai ndenge bazali kosenga. Na kotala bato ya mawa oyo bazali konyokwama pe bato bakelela oyo bazali kolela. Maloba ya Yawe ezali maloba ya polele. Lokola or oyo bapetoli na moto mbala sambo. Yo Yawe obongolaka maloba te, obatelaka biso tango nyonso. Po tokweya te na maboko ya bato wana ya mabe. Pamba te bazali kotambola bipai nyonso. Makambo ya mabe etonda na kati ya bato. Chapitre 13. Sous-titre Kolo ti tango nini okopesa eyano. Yawe ti tango nini okobosana ngai, ti tango nini okoboya kotala ngai. Nazali koyoka mpasi pe mawa mikolo nyonso. Ti tango nini monguna na ngai akozala kaka kolonga. Kolo Nzambe na ngai, tala ngai pesa ngai eyano, zongisela ngai makasi soki te na kokufa. Bongo banguna na ngai bakoloba tolongi ye. Pe bakomikumisa po ngai na kwei. Yawe nazali kotia motema na bolingo na yo. Nazali na esengo po obikisaka ngai. Nakoyembela yo po na bolamu nyonso oyo osali ngai papa. Chapitre 14. Sous-titre Yawe akolongisa ba oyo batonda na bosembo.
bazoba bazali kobiloba nzambe azali te babebi penza bakomi na bizaleli ya mabe pe ya soni moto moko te na kati na bango asalaka malamu uta na likolo yawe azali kotala bato po amona soki moto moko ya mayele oyo atosaka ye azali kasi bango nyonso babunga nzela babeba ndenge moko ata moto moko te azali kosala malamu yawe alobi bato nyonso oyo ya mabe bakomi bazoba bazali koyeba eloko moko te bazwelaka bomengo na banzoto ya bato na ngai pe babondelaka ngai ata mokolo moko te sikoyo bango bakomi kolenga pamba te nzambe akoteli bato ya bosembo balingaki kobebisa elike ya bato ya mawa kasi yawe abombi bango epai na ye nani akolongisa bato ya Israel banda na ngomba ya Sion ezali yawe moto akolongola bato na ye na bombo bongo bato ya Israel bakozala na esengo. Chapitre 15. Sous-titre makambo nzambe atindaka baoya ye. Yawe nani akoki kokota na ndako na yo, nani akoki kozwa esika na ngomba na yo ya bosantu. Ezali moto oyo asalaka makambo yo olingaka, oyo alobaka bobele makambo ya bosembo, pe abimisaka makambo ya solo oyo ewuti na motema na ye. Atongaka moto te, afingaka moto te, asalaka moninga na ye mabe te. Atalaka na miso mabe bato oyo nzambe aboyaka, kasi asepelaka na baoyo batosaka yawe. Soki alaki likambo, abongolaka maloba na ye te, ata ndenge nini akokisaka yango. Adefisaka bato ya mawa mbongo na ye, alukaka benefisi te. Azwaka avoka te mpona kokweyisa bato ya malamu na likambo. Moto oyo asalaka boye akweyaka te. Chapitre 16. Sous-titre Yawe azali bomengo na biso ya libela. O Nzambe, batela ngai, yo ozali esika oyo nakoki kobombana. Nalobi na Yawe, ozali nkolo na ngai, azwaka bomengo bobele mpai na yo. Na mboka na biso, nalukaka bato batosaka yo nkolo. Bango nde bato ya lokumu oyo natosaka. Baoyo balukaka lisalisi mpai ya banzambe mosusu, bazali komilukela bobele bampasi. Nakoki kobomela banzambe wana banyama te. Nakotanga ata bakombo na yango te. Yawe yo ozali bomengo na ngai ya libela, bomoi na ngai ezali na maboko na yo nkolo. Opesi ngai likabo ya malonga, nasepelaka na yango mayele te. Merci nkolo po opesaka nga batoli. Ata na butu, motema na ngai ekebisaka ngai. Yawe, tango nyonso nakanisaka yo, ozali pembeni na ngai nakoki kobeta libaku te. Yango wana motema na ngai etondi na esengo. Pe nzoto na ngai ezali kopema na kimia. Pamba te okotika ngai te na mboka ya bato bakufa. Okolinga te ngai moto na yo nabeba nkolo. Olakisaka ngai nzela ya bomoi, natondi na esengo penepene na yo. Opesi ngai lokumu pe bomengo ya seko.
Chapitre 17. Sous-titre, Losambo ya moto oyo asali mabe ata moko te. Yawe yoka ndenge nazali kolela, longisa ngai. Tia matoi na mabondeli na ngai ya motema moko. Yo moko okata likambo na ngai. Tala epai wapi bosembo ezali. Oyebi motema na ngai, otali yango na butu. Omekaki ngai pe ozwi ngai na mabe moko te. Natongaka moto te. Nakoselaka moto makambo te. Nalandaka bobele maloba na yo nkolo. Nasalaka se ndenge yo tindaka. Natiki banzela na yo ata mbala moko te. Nzambe na ngai, nazali kobelela yo pamba te ondimelaka ngai. Tia matoi yoka maloba na ngai. Lakisa bolingo na yo ya kokamwa. Yo moto obikisaka bato oyo balukaka kobomba mpai na yo. Olongolaka bango na maboko ya banguna. Batela ngai ndenge babatelaka liso. Bomba ngai na se ya mapapu na yo. Sala ete bato oyo banyokolaka ngai bazwa ngai te. Pe banguna oyo bazingi ngai baboma ngai te. Bango bakangi mitema na bango bayokaka mawa te. Babimisaka maloba ya lolendo. Balandi ngai sima, bazingi ngai, batie miso epai na ngai po bakwesa ngai. Bazali lokola bantambo oyo ebombami. Bazali koluka kopasola ngai. Yawe omilakisa kweisa banguna na ngai. Bundisa bato ya mabe, longola ngai na maboko na bango. Yawe bango batoni na bomengo ya mokili. Komisa bango bato ya mawa. Melisa bango mai ya bololo oyo obombelaki bango. Bana na bango balangwa pe batikela bakoko na bango. Kasi ngai na bosembo nyonso nakomona elongi na yo. Tango nakolamuka nakosepela po namoni yo. Chapitre 18. Kokumisa Nzambe sima ya kolonga etumba. Sous-titre. Nalingaka yo Yawe yo zali makasi na ngai. Yawe yo zali esika na ngai ya makasi oyo nakimelaka pona bombana. Ozali libanga oyo ebatelaka ngai. Ozali Nzambe na ngai pe mobikisi na ngai. Ozali barrage na ngai ya komibatela na ba flèche. Kolo ya solo ozali makasi oyo elongisaka ngai. Merci na yo nkolo. Nabelelaki yo pe olongoli ngai na maboko ya banguna. Basinga ya liwa ekangaki ngai nabangaki lokola moto oyo alingi kodinda na mai. Ya solo basinga ya liwa ekangaki ngai. Liwa etielaki ngai mitambo. Na kati ya mpasi na ngai nabelelaki yo Yawe. Nasengaki Nzambe na ngai aya kosalisa ngai. Kuna na ndako na ye ayokaki ndenge nazalaki kolela. Atiaki matoi tango nabelelaki ye. Yango mabele eninganaki na kanda ya Yawe. Bafondasio ya bangomba elengaki. Milinga ezalaki kobima na zolo na ye. Monoko na ye ebimisi moto ya makasi oyo ezikisaka nyonso.
Yawe apasolaki likolo pe ye moko akitaki. Atelemaki likolo ya mapata ya mwindu. Amataki likolo ya sheribe moko pe apumbwaki. Mopepe ezalaki lokola mapapu na ye. Abombanaki na kati ya molili. Na kati ya mapata ya mwindu makasi. Amibombaki na kati ya londende. Kongenga ya somo oyo ezalaki kobima liboso na ye. Yango ebimisaki mapata ya mwindu. Enokisaki mbula ya mabanga. Pe ezalaki kobwaka makala ya moto makasi. Kuna na likolo Yawe abetisaki nkake. Ezalaki ye Nzambe ya likolo moto agangaki. Anokisaki mbula ya mabanga. Abwakaki makala ya moto makasi. Abwakaki ba flèche na ye bipai nyonso. Apanzaki ba moto ya kake bipai na bimpai. Na koganga oyo Yawe agangaki se ya ebale munene ekomaki polele. Na mopepe ya zolo na ye ba fondation ya mokili emonanaki. Uta na likolo Yawe atandi liboko pe akamati ngai. Abimisi ngai na kati ya bamai ya minene. Oh Yawe, merci nkolo nanga. Alléluia. Alongoli ngai na maboko ya banguna na ngai, ya bato oyo balingaki kolonga ngai. Ba oyo baleki ngai na makasi. Kasi bango babundisaki ngai mokolo ya mabe. Pe Yawe aye kosalisa ngai. Alongoli ngai, atie ngai na esika ya malamu. Abikisi ngai po alingaka ngai. Yawe asali ngai boye po na bosembo na ngai. Asalisi ngai po na salaka mabe te. Nalandaka banzela na ye. Napesaka Nzambe na ngai mokongo te. Natosaka mibeko na ye nyonso. Nabwakaka mitindo na ye te. Nasalaka nyonso ete azwa ngai na likambo te. Naboyaka kosala mabe. Yawe, olingaka bato oyo balingaka yo. Ozalaka malamu na bato ya malamu. Ozalaka motema pembe na bato ya mitema pembe. Kasi osambwisaka bato ya mitema mibale. Yo moto olongisaka bato oyo bamikitisaka pe okitisaka bato ya lolendo. Yawe opelisi mwinda na kati ya libota na ngai. Yawe Nzambe na ngai. Omonisaka ngai polele na tango ya molili. Na nguya na yo nalongaka banguna oyo bayaka kobundisa ngai. Na pumbwaka lopango ya molai oyo ebatelaka bango. Makambo nyonso Yawe asalaka ezali ya malamu penza. Yawe okokisaka maloba na yo papa. Ozali barrage akomibatela ya ba flèche. Ya bato nyonso oyo babomba makampai na yo. Bobele yo Yawe moto ozali Nzambe. Bobele yo Nzambe na biso. Ozali libanga oyo ebatelaka biso. Yo moto opesaki ngai molende ekolo. Okomisaka banzela na ngai malamu penza. Olendisaka makolo na ngai lokola oyo ya mboloko. Pe otelemisaka ngai malamu na likolo ya bangomba.
yo moto olakisaka ngai ndenge ya kobunda. Boye nabwakaka ba flèche mosika koleka. Yawe obatelaka ngai lokola barrage ya komibatela na ba flèche. Po nalonga banguna na ngai. Osimbaka ngai na liboko na yo ya nguya pe okomisaka ngai makasi. Na lisalisi na yo nakimaka mbangu koleka pe nabetaka mabaku te. Nalandaka banguna na ngai pe nazwaka bango. Nazongaka kaka soki nabomi bango. Nasilisaka bango pe bakokaka kosala eloko moko te. Nanyataka bango na makolo na ngai. Opesaka nga makasi ya kobunda pe okweisaka bato oyo bayelaka ngai etumba. Ozali kokimisa banguna na ngai liboso na ngai. Pe nazali kosilisa nye ba oyo nyonso bayinaka ngai. Bazali kobelela kasi moto moko te azali koya kosalisa bango. Ata baleli empai na yo nkolo ozongiselaka bango yano te. Nazali kopanza bango ndenge mopepe epumbisaka poussière. Nazali konyata bango ndenge banyataka potopoto na balabala. Olongoli ngai na maboko ya bato oyo batombolaki ngai. Na solo nkolo olongoli ngai na maboko ya ba oyo batombokelaka ngai. Obateli ngai po natambwisa bikolo oyo nayebaki te. Bato oyo nayebi te bakomi kosalela ngai. Bapaya bakomi kosala nyonso po nga nasepela na bango. Soki nalobi mwa likambo bazali kotosa noki. Nakolenga nyonso bango bakomi kobima na bisika babombamaki. Longonya empai na yo nkolo. Merci na Nzambe oyo azali libanga oyo ebatelaka ngai. Lokumu ezala na yo Nzambe oyo abikisaka ngai. Osalisi ngai po nalonga bato oyo basalaki ngai mabe nkolo. Okweisi bikolo po etosa ngai. Pe obikisi ngai na ntango ya bitumba. Yawe olongoli ngai na maboko ya bato ya mobulu. Olongisi ngai tango banguna bayaki kobundisa ngai. Yango wana nazali koyemba lokumu na yo Yawe pe kokumisa yo na kati ya bikolo. Yawe asalaka makambo ya minene pona kolongisa mokonzi oye apona. Alakisaka bolingo na ye na moto oyo apakola mafuta na David pe na bato ya libota na ye pona seko. Chapitre 19. Sous-titre Misala ya nkolo pe mibeko na ye. Likolo emonisaka nkembo ya Nzambe. Bikolo nyonso oyo engengaka kuna elakisaka misala na ye. Mokolo moko eyebisaka yango na mokolo oyo elandi. Butu moko elakisaka yango na butu oyo elandi. Sango yango ebombamaka na maloba te pe eyokanaka na matoi te. Kasi etambolaka bamboka nyonso. Ekendeketi na suka ya mokili. Kuna Nzambe abongisela moi esika ya kolala na butu. Mokolo na mokolo yango ebimaka na tongo. Esimbaka nzela na lolendo nyonso lokola elombe. Ndenge mobali oyo abali sika abimaka na ndako na ye. Moi yango ekendeke suka ti suka pe eloko moko te ezangaka kozwa yango. Mibeko ya Yawe ezali ya malonga. Ebongisaka mitema ya bato.
mikano ya Yawe ezali ya solo epesaka mayele na baoyo bazangi yango. Mitindo ya nkolo ezali ya bosembo etondisaka bitema na esengo. Mibeko ya Yawe ezali polele efungolaka miso. Maloba ya Yawe ezali malamu ekotikala pona seko. Mitindo ya Yawe ezali ya solo nyonso ezali ya kokoka. Yango ezolaka moto bomengo koleka or ya kitoko. Ezali elengi koleka mafuta ya nzoyi ya sika. Yawe kutu ngai mosali na yo, yango epesi nga mayele. Kolanda yango ezali na lifuta monene. Moto nyonso abungaka limbisa mabe na ngai oyo nayebaki te. Batela ngai po nako koma moto ya lolendo te. Nazala moto ya bosembo, nasala lisumu ya monene te. Yawe yo ozali libanga oyo ebatelaka ngai. Yamba maloba na ngai pe makanisi na ngai. Chapitre 20. Sous-titre: Losambo pona mokonzi ya mboka. Oh mokonzi, na ntango ya mawa Yawe akotela yo, Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye na ngomba ya Sion, atindela yo lisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi pe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko pona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti pona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi ete Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bampunda pe na bashareti. Kasi biso tobondelaka bobele Yawe Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo.